Paix et joie de Christ. Shalom, shalom. Bana Nzambe Boboto. Topesi, merci na Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Na ndenge asali biso grâce. Tokutana lisu lelo. Pour te partager message au atindeli biso. To lobaki malaileki. Tobandi série Abamatea sur la délivrance. Totaki kozwa Matea sur la délivrance de l'esprit de poursuite. Thème na biso alelo ezali la délivrance des liens. La délivrance des liens. Kokangolama na basinga to na minyololo. Matea na biso alelo tolobela 5 points. Point à liboso, introduction. Deuxième point, définition. Troisième point, sorte des liens. Quatrième point, tolobela sur signe. Oh, mutu soki bakangi et ko se présenter la vie nae. Et cinquième point, la délivrance en Jésus-Christ. Ko kangola makati na Jésus-Christ. Totangi na Évangile à Jean, chapitre 11. Du 40e au 43e verset. Jean chapitre 11, Tobani na verset 40 à 44. Jésus lui dit, n'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Ils jetèrent donc la pierre. Et Jésus leva les yeux en haut et dit, Père, je te rends grâce de ce que tu m'as exaucé. Pour moi, je savais que tu m'exauces toujours, mais j'ai parlé à cause de la foule qui m'entoure, afin qu'ils croient que c'est toi qui m'as envoyé. Et a dit cela, il cria d'une voix forte, Lazare sort. Et les morts sortis, le pied et les mains liés de bandes, et le visage enveloppé d'un linge. Jésus leur dit, déliez-les et laissez-les aller. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth a memeli biso message à l'élo parce qu'à Monique batu ebele fina bango ezali kati na mikakatano na pasi po bakanga bango basinga minyololo yangwana na nzela ya liloba oyo aye pona kokangola bayinyonso oyo bazali na basinga na bomoi na bango. Toleki na deuxième point Matea na biso liens zani. Les liens, c'est tout ce qui retient quelqu'un captif d'un état, d'une pensée, d'une situation, d'un comportement non voulu ni souhaité et qui l'empêche de vivre normalement. Et le nyonso ezali kokanga mutu na boumbu ya likanisi moko ya situation moko ya ezaleli moko o ya lingaka te pa sepelaka na yango te pe ezali kosala ke a vivre malamu te. Toleki na troisième point Matea na biso sorte des liens. Tozala o tobengi les liens de la mort pe o tobengi les liens sataniques. Les liens de la mort ezali nini? C'est tout ce qui nous sépare complètement de Dieu et qui nous prive la possibilité d'aller vers lui en toute liberté. C'est tout ce qui nous sépare complètement de Dieu et nous prive la possibilité d'aller vers lui en toute liberté. Et loko nyonso o ezali kokabola biso na Nzambe pe kopekisa biso tokende epai na ye na liberté to na bonsomi nyonso. Totangi na buku ya prophète Isaïa chapitre 59 tobani na verset 1 tina 2. Isaïa chapitre 59 du premier au deuxième verset. Non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver,
ni son oreille trop dure pour entendre. Mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et l'empêchent de vous écouter. Non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre. Mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et l'empêchent de vous écouter. Tolandi yango polele, loboko ya Nzambe eza mokuse te po esimba, matoi na ye ekufa te, kasi ezali masumu oyo tozosala. Yango nde moto ezokabola biso na Nzambe, ezobombela biso elongi na ye, pe ezali kosala ke Nzambe amona biso te. Les liens de la mort, ce sont les péchés, masumu, o batu bazosala, o mutu azosala, o biso batu tosala. Sur total à Romains chapitre 6 verset 23, le salaire du péché c'est la mort. Masumu et memakamutu nakufa, la mort spirituelle et la mort physique. Et sur total ici dans Mukanda Jean chapitre 8 verset 34, tolanda au Seigneur Jésus alobi. Jean chapitre 8 verset 34. Jean 8 34. En vérité, je vous l'ai dit, leur répliqua Jésus, quiconque se livre au péché est esclave du péché. Quiconque se livre au péché est esclave du péché. Mutua mitiki kati na masumu, akomi moumbu ya lisumu. Lisumu ekokanga ye, ekomise moumbu, ti ekomema mutu kati na liwa. Et totala na Galates, chapitre 5, verset 19, tina 21, tokomona masumu, misala ya nzoto, baposa ya nzoto, oyo eza komema liwa kati na mutu, oyo eza kokabola mutu na Nzambe, oyo eza na koampeshe Nzambe ayoka mutu, Nzambe asala kati na bomo ya mutu. Galates chapitre 5, 19 à 21. Galates chapitre 5, 19 à 21. Or, les œuvres de la chair sont manifestes. Ce sont l'impudicité, l'impurité, la dissolution, l'idolâtrie, la magie, les inimitiés, les querelles, les jalousies, les animosités, les disputes, les divisions, les sectes, l'envie, l'ivrognerie, les excès de table et les choses semblables. Je vous dis d'avance, comme je l'ai déjà dit, que ceux qui commettent de telles choses n'hériteront point le royaume de Dieu. Tala makambo oyo eza kokabola biso na Nzambe, ezomema biso batu kati na liwa. L'impudicité, ekobo, misala ya kindumba, misala ya bokali, pona bato babalani, papa, tangu yo zali kokoluka mwasi mususu libanda kobima naye, to mama, basi babala yo zo bimala mibali misu libanda, makambo wana ezokabola yo na Nzambe, ate okende église, atobelelaka Nzambe ndenge nini, kasi soki makambo otiki yango te, tanko oza na kati, eza koampeshe Nzambe ayoka prière na yo, pe eza kokabola yo na Nzambe, pe soki otiki te, ekomema yo na liwa ya molimo, pe ya nzoto kokufa bakundi yo, makambo ya kindumba, makambo ya mulili, kokufukamela bikeko, makambo ya kisi, tangu yo koti na nzela ya ba magie, na nzela ya ba science occulte, na nzela ya bandako ya banganga, ndeko na ngai, ba pratique nyonso oyo ezokabola yo na Nzambe. Eza kosala ke Nzambe ayoka yo te, Nzambe asala eloko te na vie na yo, surtout idolâtrie, misala ya magie,
misala kokota bandako ya banganga esalaka nzambe pasi na motema. Tangu yoke luka solution na ndako ya nganga okoti na bascience occulte oke kosinisie na magie eza lokola omoni nzambe asalaka eloko te, nzambe aza na nguya te, bisika ozokende nde solution solo ezali. Yango wana ndeko na ngai, Seigneur atindi message oyo po te moko atala etamboleli na ye, moko abongola motema, atika masumu, atika misala ya kindumba. Yo so obali, yo pe onano obali te, tika misala ya kindumba po ezokabolo na nzambe. Tika bandako ya nganga, tika kokende kosimba bamagie, kokota na bascience occulte, ezokabola na nzambe. Pesa koampeshe nzambe apambola yo. Oza na bakisi na ndako, batikela banzungu, batikela biloko ya mulili, luka basaleli na nzambe. Kende kotika biloko wana luka délivrance. Tanke atokendaka église, na ndako kuna oza na basinga, oza na bakisi, oza na bamagie, ndeko na ngai, nzambe oyoka yo te. Pe biloko oyo ezokabola yo na nzambe. Lokuta, moyibi, songi, makambo nyonso oyo mutu aza sala yango ezokabola mutu na nzambe. Eza koampeshe nzambe ayoka yo, apambola yo. Motema mabe, jalousie, haine, koyina baninga, koboya kolimbisa bato basali yo mabe. Ndeko na ngai, tango oza kati na makambo oyo, yebake ekabola yo na nzambe. Eza koampeshe nzambe ayoka yo, nzambe asalela yo. Kolangwa masanga, komela makaya, lokoso, makambo nyonso oyo, tanke otiki yango te, okangami na yango, atokendaka église chaque jour, atoza serviteur de Dieu, servante de Dieu. Atande kolangai, oza na responsabilité na kati église. Tanke makambo lingi kotika yango te, ofandi kati na makambo oyo, eza kotia séparation entre yo na nzambe. Eza pe koampeshe nzambe ayoka yo, nzambe amona yo, nzambe asalela yo. Moko ozolanda message oyo, oyebi masumu nini okangami na yango, ozolinga kotika te, malgré basaleli na nzambe bazoteya chaque jour na église, kotika mabe wana. Kasi yo ozomona yango lokola succès, lokola gain, ozolanda jouissance ya mabe wana. Ndeko na ngai, mokonzi atindi message oyo po tobongola motema, otika masumu oyo ozali kosala, otika masumu oyo okangami na yango, po te nzambe ayoka yo, nzambe asimba yo, nzambe asalela yo, bondeko kati na yo na nzambe ezonga. Les liens de la mort, ce sont les péchés, tout ce qui nous sépare de Dieu et nous prive la possibilité d'aller vers lui en toute liberté. Nzambe aza na posa, bokangama na ye, bozala na communion, na intimité na ye. Nzambe alingi yo kende na ye na liberté, okota na présence na ye, tango nyonso olingi kosambela. Mais po teleka malamu, tika masumu oyo kangami na yango, tika masumu oyo ozali kosala. Tanga Galate 5, 19 à 21 malamu, tanga yango po te omona na liste nyonso oyo ya masumu akomi, yo kangami na nini, kolela mawa ya nzambe, po te nzambe abimiso kati na yango. Relation na yo na nzambe ezonga malamu, po te okufa te, ozala na bomoi. Ata okufi physiquement la mokili oyo, omona okota na bokonzi ya nzambe. Bokonzi ya nzambe, royaume des cieux, mutu oyo akokota yango, aza mutu oyo motema malamu, mutu akangami na masumu te, mutu oyo amitiki na masumu te. Verset 21 ya Galate 5 elobi yango polele. Na verset 21, ceux qui commettent de telles choses
n'hériteront point le royaume de Dieu. Bato basala makambu oyo baokota na royaume de Dieu te. Baokutana na nzambe te. Baokota na bokonzi ya nzambe te. Frères et sœurs, biso nyonso mutu ako vivre éternellement na mokili o azate. Moko kati na biso un jour akufa atika mokili oyo. Mais eza na royaume nzambe oyo ezali kozela ba oyo baza ko vivre kati na masumu te. Ba oyo batiki masumu babongoli motema bayambi Yesu Christ lokola Seigneur pe Sauveur. Kasi ba oyo bakangami na makambu oyo na bisengo asia mokili oyo ndeko na ngai Bible eza clair okota bokonzi ya nzambe te. Moto ezozela moto alifelo ezali pola batu oyo baza kosepela kati na masumu, kati na milangwa, kati na ekobo, kati na makambo ya ndenge na ndenge ya mabe. Yango na Seigneur atindi message oyo kotika mabe pote obika. Mais soko tiki masumu te ekomiso esclave. Et soko kufi na boumbu kati na masumu okota na bokonzi ya likolo te. Tobakisi su na mukanda ya Matthieu chapitre 15 tobani na verset 18-20. Matthieu chapitre 15 tobani na verset 18-20. Mais ce qui sort de la bouche vient du cœur, et c'est ce qui suit l'homme. Car c'est du cœur que viennent les mauvaises pensées, les meurtres, les adultères, les impudicités, les vols, les faux témoignages, les calomnies. Voilà les choses qui suivent l'homme. Mais manger sans s'être lavé les mains, cela ne suit point l'homme. Tala makambu oyo ekobebisa moto. Ba kokosa makambu koloba lukuta, kokosela batu makambu. Koboma les meurtres, kosopa makila ya ba innocent. Kolongola basi zemi. Mwasi yo moko po keiba longola o zemi. Médecin, infirmier, infirmière. Tango yo zolongola batu zemi. Ozo boma. Kosalisa batu ba avortement. Frère, yo mutu ozo pesa mbongo ozo participer. Pona mwasi asala avortement. Eba kende konangai. Makambu nyonso oyo. Ya koboma. Kochela batu ba poison. Kokotela batu banda kwa nganga pona koboma bango ndeko na ngai yeba ketango osala bongo okota na bokonzi ya nzambe te kosopa makila ya ba innocent ekokomiso esclave okokangama na boumbu pe soki obongoli motema te otiki kolongola zemi te. Médecin, infirmier otiki kolongola basi ya batu bazemi te. Et yo mutu otielaka batu ba poison okotela batu banda kwa mulilo bwakela bango maladi oboma bango so otiki ba pratique ote okufa omona bokonzi ya nzambe te okende kati na lifelo bisika ya pasi souffrance éternelle koyina batu kokosela batu makambo kosambwisa batu e bato basala makambo oyo bakokufa baomona bokonzi bwa nzambe te komikosa te. Onga naza pasteur, nga naza prophète, nga naza dirigeant ya église, nga naza numéro 1 ya bakambi. Mais na nsima sese ozosala misala molili, ozosala masumu ndenge na ndenge, ndeko na ngai liso nzambe emona yo. Atosali hypocrisie na miso ya bato baamona mosantu me nzambe amona nyonso oyo ozosala kati na nkuku, kati na kobatama makambo mabe ya somo na miso ya bato baamona osambelaka mosaleli na nzambe. Zoka nde na ndenga molili okotaka na monde ya ténèbre, ozwaka bapuissance ya monde occulte ya ténèbre. Nzambe ayebi nyonso wana, nzambe azomona yango. Omitiki na kindumba na ekobo, omitiki na makambo ya milangwa ndeko na ngai, omitiki na makambo mokili ya bisengo mokili. Nzambe amona nyonso wana e makambo nyonso wana ndeko na ngai ezokabola ona nzambe.
mbala ebele ozo gêner omata bangomba osala ba sacrifice ebele mais ndenge makambo nange ezowumela nzamba oyo kata ya nola te etamboleli na ondeko. Est-ce que otambolaka na kobanga nzambe? Bible eza polele matoi nange kufa te mpona koyoka, miso ekufa te mpona komona, loboko eza mokuse te mpona kosimba, kasi eza masumu oyo ozosala ekaboli yo na nzambe eampeshe nzambe aagir na vie na yo. E masumu oyo soki otiki yango te, obongoli motema te, ekomema kati na kufa ya libela, omona bokonzi bwa nzambe te. Yango ya Seigneur atindi message oyo po te tobongola motema toyamba ye ya kata basinga nyonso oyo ekangi bakangi nango bomoi na biso. Toleki na les liens sataniques. Les liens sataniques eza nini? C'est un rapport, c'est un attachement, c'est une influence, c'est une relation qui s'établit entre une personne et un esprit satanique. Et outi wapi? Et outi pas diable. Basinga oyo, diable akanga yango bomo ya bato. Et comme na bomo ya bato ndenge nini? À travers ba démon, milimo mabe, bakanga bato ba lien satanique, les magiciens, bato soloka, bakanga bato ba lien satanique, ba féticheur, tangu yo kendaka ndako banganga, bakanga basinga. To batu o bafungolaka ba porte nde na lobaki tangu yo tika nzela masumu te efungolela diable porte ba démon porte bakota na bomo ina yo bakanga o basinga. To na participation na ba activité occulte mystique amulili ba pêche invitation yaka tozana conférence yaka place boy par curiosité okekota babisika wana bakanga o basinga ebele bazwi basinga na lolenge oyo. Tozala ba sorte ya ba lien satanique, sorte ya basinga ya mulili tomona le principal ya minene oyo boti pe basinga ebele na bomo ya bato. Tozala oyo tobengi les liens conscients. Les liens conscients eza basinga oyo bakangi mutu aza conscient ayebi ke bakangi esinga. Ce sont les liens contractés de manière consciente. Les liens sataniques conscients, ce sont des liens contractés de manière consciente. Mutu oyebi ke bakangi yo. Par exemple, mutu ake na ndako anganga kozwa kisi, mutu ake kosinye bapacte na occultisme, ti ozokende oyebi ke place wana eza place ya molili ya makambo azabolo oke soki otie mutu vina oba okangango. Tu es conscient avant même okei etango okei ba okango pe basinga e batu nyonso bakotaka bandako banganga bafréquentaka bamabwa bamarabu bamagicien bakendaka na bisika mulili basinya bapacte na monguna na ba science occulte bazwaka ba initiation baza na basinga ya diable oyo tobengi les liens conscients. Ils sont conscients. Tozala ba liens inconscients. Ba liens inconscients, ce sont des liens qui se tissent de manière inconsciente. Ba lié vinayo mais oyebi te ke ba lié yango. Exemple, bébé, ba bébé o ba mema bango na bandako banganga po ba soigner bango, ba bébé oyo basalela bango ba cérémonie ya mabe et ayebi te bébé ayebi eloko te. Mais tant ba mema mutu wana bébé epa ya nganga bisika mulili ba tradi praticien o ba soignaka batu na ndenga mulili ya bonzambe te kanga bébé wana singa bloqué vie na ye. Yango de tobengi les liens inconscients qui se tissent de manière inconsciente. Toza pe na basi o batielaka mibali bakisi na biloko ya kolia na mai ya komela to mibali oyo
bamvutaka basi tango atie eloko wana euti na monde ya ténèbre epa nganga bisika molili mobali alie aoyeba te ke batieli eloko ya mabe maosalaka constat ke akomolinga mwasi ana mingi akimi meme ndako na ye to mwasi amona s'attache na mobali makasi aoyokela lisu baparent te bato te eloko ekomisi ye bongo eza kisi oyo batieli na biloko me ye moko aoyeba te batieli kisi eza lien inconscient. Tozala oyo tobengi les liens directs. Les liens directs, ce sont des liens qui se tissent sans intermédiaire entre la personne et l'esprit diabolique. Ce sont des liens qui se tissent sans intermédiaire entre la personne et l'esprit diabolique. Elexi mututango okei na ndako nganga et pas magicien. Okei et pas marabout. Okei ko signer ba pacte. Soko okei ba kango directement. Yo moko ndio ekomitika bakangi. Tozala oto bengi les liens indirects. Les liens indirects, ce sont des liens qui se tissent par intermédiaire. Intermédiaire entre une personne et l'esprit démoniaque. Donc bakangio nanzela ya mutu par intermédiaire. Eza batu ebele mutu moko a famille akeluka biloko ya mulili a engagé famille mobimba. Amemi ba photo a libota mobimba. Amemi ba kombo a batu. Akezwa biloko na ye mais a engagé famille sans que na libota boyeba. Keza na membre moko a famille akendaki na place a mulili akendaki kozwa biloko ya mulili. Bon monika boza déjà kokangama. Donc eza kaya batu ebele na famille bomonaka makambo emarchaka te vi na biso eza kokangama or eza moko kati na libota akenda kozwa bakisi na ye biloko na ye aengagea libota mobimba amema bafoto amema kombo et eza oyo tobengi les liens indirects qui se tissent par intermédiaire à travers mutu moko.